BBN TV. Number one, oh, numéro 1. Nakata Maroc, oh. Hey, BN TV. Number one, numéro 1. Mama ya masolo, ya kitoko, soko lingili bana yo ebonga. Consulute na BN Ngonga TV na YouTube. Ndeko biso awao toka bola kate o to sangisa kande o. BN Ngonga TV number 1 o. Sokolingi yo kali lo bananzambo. Consulute BN Ngonga TV number 1. Masolo de soko yo kana BN Ngonga TV. Oh, mama ya masolo tokos. Chaque chose a son temps. Zakanata on est sengo zaratena tango akolela. Ezanatanga uvanda kimia, ezanatanga pe ya koseka. Ezanatanga mosala pe ezanatanga repo. Ezanatanga kokufa pe ezanatanga kobika. Amen. Nzambe asala ngonga na ngonga. Likamuna ngonga na yango. Asolo tolingi toka liloba na Nzambe. Liboso tokangi miso na biso pe tobondeli na kombo na Yesu Masia tobondeli. Yawe papa toye lisusu liboso na yo. Tokumiso yo topermetaki circonstance oyo na kati nesika oyo Nzambe yo lobi ete sengo kokena nesika ya matanga ke kokena nesika ya feti. Esika ya matanga ezali esika biso tokende kokanisa bomoi na biso. Yango wana nkolo biso tokumiso po ete yo zwaki molimo ya mwana na yo oyo asalelaki yo na se oyo. Totomboli yo po ete l'homme n'est pas le maître de son souffle. Souffle ya moto eutakaka epai na yo, yo moto opesaka mpe yo moto ozwaka. Wana biso tokoyoka mpasi na mitema kasi tokoki kosala eloko te. Yo mokolo moto, yo mokolo mokili, yo mokolo likolo na nse. Yo mokolo nyonso oyo biso tozomona moto aza na makasi te yo nde oleki na nyonso. Longevité yo moto opesaka. Yango wana biso totondi yo nkolo tika moma oyo biso tondi tokabola liloba na Nzambe tosengi kaka yo ozala elongo na biso mpe maloba oyo nkolo ezongisa biso na nzela na yo. Soki tobungaki, soki tozalaki kokanisa soki nini toyeba ete moto moko tazali éternel na saa moyo moto azali éternel ezali kaka yo. Mokeli na nyonso, kozalisi na nyonso, mopesi na nyonso, na kombo na Yesu oyo azali kolo mpe mobekisi na biso tolobi amen. Amen. Oui bandeko biso toye na esika oyo toyebi likambo ekweli esika oyo ekweli biso. Ekoli biso nyonso parce que oyo atiki biso azalaki tata abana, azalaki bikonzi ya libota, azalaki mosali na Nzambe, azalaki pe na bakoko parce que so tomoni ndeko na biso Dalia abotaki deja seke koko na ye asi apusanaki. Amen. Amen. Mais ezwaki ngonga ete nkolo asala misala na ye po ete azwa ye po ete mikolo ya abotamaki na mokolo oyo lobi atikaki mokili akotaki na mabele. Soki totangi tokomona bambula nini ye asali na saa moyo oyo. Que ce soit kosala 200 ans na mabele ozali kaka eza kaka moke na mikolo oyo biso tokopase na éternité pai na nkolo. Amen. Na pai na nkolo tokowumela kuna tokotanga ngonga te tokotanga mokolo te. Balobi na biso te kuna tokozalaka na nkembo na nkembo. Yango wana tozolela paske toyebi ete ezali mosuni kokabwana na kati na nzoto esalaka pasi. Ndenge tobikaki na libota ndenge mama na biso bienvenue bazalaki misato komona ete na bandeko na ye eke batikali mibale eza mokano kaka ya Nzambe. Amen. Amen. Tongi totanga mwa verset kaka moko oyo tokodevelope na Psaume 121 balobi ete devant ba circonstance oyo
oyeli biso devant la circonstance. David alobaki ete j'élève mes yeux vers les montagnes, d'où me viendra le secours. Aïe koloba sous le secours me vient de l'Éternel qui a fait le ciel et la terre. Nangaki to développer moi muke eloko wana ete devant ba situation azalaki na yango, devant bitumba azalaki na yango, amitunaki alobi ete alobaki ete natomboli miso na ngai na ngomba lisungi na ngai kouta wapi na minute oyo tozomona ma bienvenu parfois atomboli miso na abi na suki lisungi na ngai kouta lisusu wapi nakobika ndenge nini na saa moyo nzambe alingi apesa oyo yano ete à travers liloba na ye lisungi na yo kouta epai na nkolo akelaki likolo na se. Amen. Oyo ayebi mikolo no na saa moyo oyo oyo ayebi mpo oyo ayo ngonga okotika mokili oyo oyo ayebi mpe biso sotu nde tozali awa deva kufa deva bamikakatano le mosusu tolobaka tosuki nzoka nde nzambe asukaka te. Amen. Esika moto asuki nzambe atrasaka kaka nzela, nzambe atrasaka nzela esika impossibilité ya akomisaka yango possible. Ntango yo omoni ete esili mpo na ngai, ntango okomi kopromene baregard inquiet ndenge nzambe azoyebisa biso na Esaïe alobi ne promene pas les regards inquiets kotambusa makanisi na yo te na kati ya souci ngai redempteur na yo nazali na bomoi. Amen. Lobi ete redempteur azali toyebi ete biso na mokili toyebaka ete biso bana na nzambe bato nyonso baza na mpema toyebaka un jour nous partirons toza bato tokowumelaka seko na saa moi oyo te nzambe asalaki alobeki ete toutaki na mabele tokozonga wapi na mabele e wana biso tokozonga na mabele eske biso toza kose prepare po ete mokolo mpe kokoma mokolo na ngai nakende na kimia tozoyoka batémoignage ete ndeko na biso ya mobali balobi bakutaki ye na sourire na monoko ase preparaka ayebaki ete oyo nyonso yalukaki na saa moyo kobala abalaki bana abotaki misolo azwaki mais ayebaki ete un jour akokende na ye e alingaki mpe te kotungisa libota akota hôpitale asali boye oyo aye départ ezalaki bongo nzambe asalaka makambo na lolenge na ye comme il veut. Amen. Tokoki koempêche nzambe te ke mpo na nini osali boye il fallait ezala boye te wana toyebi ye te yango wana awa David alobaki nakozwa secours wapi ndeko ifo yebaka ete secours na ngai na yo euta kaka epai na nzambe. Secours na biso balobi maudit celui qui se confie à l'homme. To alakelama mabe. L'homme c'est une personne qui va quitter ce monde. L'homme c'est une personne qui respire. L'homme c'est une personne qui mourra certainement. Moto alolenge wana aza na pema ebongi biso te se confiaka plus epai na nzambe parce que soki moto alolenge wana akufi parfois nous voyons c'est une déception. Le Seigneur m'a déçu. Mais nzambe aloba décevoir ye te nzambe azwaki moto na ye ye moto alongaki na saa mondo alobi ntango ekoki na bengi yo moto ya mokili yebaka ete ebongi kaka ozongisala kumi epa nani epa nzambe na moma oyo ndeko na biso azongi na mabele na ntango oyo biso bato oyo toza na bomoi ebongi to remercie nzambe merci zwa lokumu parce que okokisi maloba na yo ete tozali poussière tokozonga poussière yango wana totondi yango wana yo moto oza na souci. Je m'adresse mene pas maman bienvenue mpe na kosadresse pas famille koloba mama bienvenue ba ete ndenge ya akota na nzela ya nzambe mikakatano ekozanga te obstacle ekozanga ata ndeko azalaki mikakatano ezalaki kaka. Amen. Kasi motuya eloko motuya oyo koyi kosimba ezali ete miso na yo etalela lisusu mokili te miso na yo etalela nzambe matoi na yo eyoka lisusu mokili te eyokaka nini nzambe. Donc otambola lisusu ndenge ozalaki kotambola te soki peut-être bato mosusu bazalaka ntango bandeko bazali ngai yana ngai azali ngai noko tomona bato ebele batia elikera bango epa na bato
enoko na biso mais mokolo noko akufaki mokolo papa akufaki bato wana bazalaki dessus. Amen. Na wana niveau biso tozali lelo oyo tolongola miso na biso. Mama bienvenue azwa miso na ye banda yana atiki ye soki anegligeaki makambo na Nzambe, soki anegligeaki kolinga Nzambe to abato siko a renforcer susu kondima na ye, a renforcer susu elikia na ye pai na Nzambe po etayeba ete ngai mpe yora un jour nga mpe na osala nini na kokende na ngai na se prépare ye ake alakaki te alaki libota te ayebisi bino te ke ngai nazokende mokolo boye yango manda yango ezalaka poise manda yango le mosu omona moto abelaki bozozela bomoni mpe akosi bino akomi bien bato bazalaka famille akotaki l'hôpital akomi bien mpe abandi kolia nzoka nde kokende ya moto wana toko akomaki bien abandaki mpe kosolola soudainement manda yango eyi Nzambe aza Nzambe asalaka sirobo Nzambe na ye yango wana kokangama sikoyo na Nzambe kotie likia na yo makasi pa Nzambe kobima na maroko eza Nzambe kokende na poto eza Nzambe soko kozonga mboka nyonso ekoyela yo ti dois accepter oyebisa eke Nzambe na mitiki epai na yo. Amen. Na mibonzi kaka epai na yo osala na yo ndenge olingi na bomoi na ngai mikaba po ete Nzambe otayebi bomoi ya moto yango na David alobi ete seku na nge kouta wapa azomilela aye komipesa réponse ekouta te epai ya Nzambe oakelaki likolo na nzi. Nzambe alobi il ne permettra pas que lokolo na yo erte une pierre akopermettre te lokolo na yo esala nini enyata libanga etuta libanga sans que yazanga kointervenir. Amen. Soko kangami na Nzambe akocreye bacirconstance nyonso kaka po alongisa yo na bituma apesa oyo ya liboso kimia ya mibale akota likambo na yo nzela alekaka toyebaka te. Alleluya. tolobi ete sika Nzambe alekaka eyebanaka te ayebi nzela nini ya trace. Nga nakumisi Nzambe lobi nazomedite naotala création likambo na elekaki nga nakoti na Psaume 104 nazomona le plan merveilleux de Dieu mpo na moto. Nazomona ke Nzambe aza d'abord moto abandaki baplan na ye ya kitoko depuis baplan Nzambe eshuwaka te. Nazomona ndenge asalaki biloko eloko na eloko baprojet na ye kino adongi mai ata emati kino projet na lobaki ke mai ndenge omati ti na ngomba okozonga kaka na esika na bongisaka mpo na yo. Alleluya. Nabi Nzambe donc so tangi Psaume wana 104 okosepela na merveille ya Nzambe. C'est-à-dire que Nzambe aza kai décide ata moto atombwana décision ya Nzambe eza oui et amen. Yango na biso bana na Nzambe yango na mama bienvenue simba kondima na yo. Mama bienvenue richesse no eza foi na yo, victoire no eza foi na yo, santé no malamu eza foi na yo, kobika no ezali assurance eza foi na yo. Amen. Donc c'est-à-dire que ndenge biso toye awa simba lisusu kondima bakisa esenga Nzambe ajutenga kondima soki kondima nange ekweyaki elo etiaki elike lisusu tolobi ke na désespéraki yebaka ya un secours qui ne manque pas. Amen. Moto akelaki likolo na so ayebi mikolo na ona sa moi oyo ayebi yo ayebi eloko ni azobongisa o biso to monite o biso to yebite me biso to zongika na makomi na ye yalobi ete ako abongisi makanisi oyo makambo oyo eza meme monte na makanisi na yo te akosala po azanzamba akosaka te. Amen. E biso pe ba otoza na bombo to ba ete secours na biso likambo oyo ekweli mama bienvenue ça peut arriver dans nos vies, ça peut arriver dans nos familles to ba ete ndenge biso to yamba Yesu totalela kaka Nzambe. Amen. Nzambe nde mutu atushaka mitema na bato po basala biso bolamu. Nzambe aza Nzambe oyo akreaka chemin dans les néants, dans le désert, na kati ya mai, na kati ya mapata. Nzambe kaka Nzambe tout revient ke epai na Nzambe. Yango na moto na moto natanga matanga bo ayebaki ngai ndenge na zabu na matango oyo ngai seke moi j'ai gagné ezali ke na simba kaka elikia na yebaki na zape moleki nzela naza nanga passage. Amen. Oyo ba ete obongisa efandeli na yo kosenga mikolo nyonso tu miséricorde na Nzambe na bomoi na yo po ete ya Nzambe kosenga mawa na Nzambe kosenga kotambola na Nzambe po ete toyebi ngonga te toyebi pe mukolo te
papa na biso mwasa yaki Maroc mais ye atikalaki mwasa ayebaki ke comme d'habitude mwasa ya eza libala mais cette fois mwasa akendaki kokuta ebembi c'est-à-dire que nzambe asalaka makambo na lolenge na ye donc chaque jour nde toloba ete l'homme n'est pas le maître de son souffle c'est vrai komona ete kolala kolamuka eza habitude ete cette fois-ci ndeko na biso alalaki mais ntongo etananaki ndeko na biso azalaki su na bomoi amen toyeba ete toza kokende toyeba ete toza baleki nzela nous devons nous préparer koloba te naza elenge wana eza nano ndeko akufi ye mpe aza mpe mokolo mpenza te nzela nzambe asalaka lolenge alingi nous devons nous préparer na comportement na biso na caractère na biso na lolenge na biso akobika na sa moi oyo toyeba kose préparer na kolia na kolata na komela mene bayika ete naza na nyongo nateyaka na mateya ndeko moko ke nkoko na biso moko epa na biso bapesaka losako alobi losako mpona kosalike salutation akohonore moto ya mokolo koko na biso alobi toza na nyongo nga un jour na tuna na bikoko alobi toza na nyongo ya bato nga binyongo yango ezani mokomoso aseka ngai alobi yo mpenza yo moti oyebi te oyebaka badage ya mboka te nga bi nayebaka na biso oyo ozalaka na nyongo yo ozalaka na nyongo yango wapi yo kaka ozalaka na nyongo ozalaka avandisi ngai biso ngai yebaka ete nyongo toza nango eza nyongo ya liwa alobi totambolaka na nyongo ya bato alobi so motu nyonso akofuta nyongo wana c'est-à-dire que ndenge oza wana oza na nyongo obota olia omela okoma nani okofuta nyongo wana ozala ministre ozala soki roi ozala soki nani moto nyonso na saa moya osala nini akofuta nyongo wana nayi kocomprendre nga lobi ya ntango na okomona oyo yanga libota famille ya mama na biso bazalaki 5 bango nyonso bakei nga lobi nyongo yango yango etikali tour na ngai amen ndenge tozali ya toza na nyongo est ce que tozobongama po ete tokofutaka yango d'une manière d'une autre ate okufi na mai ofuti nyongo ate osali crash na avion ofuti nyongo ate olalaki pongi olamuki te ofuti nyongo liweko nyongo wana okofuta ngo lolenge na lolenge obela mpe maladi mingi ofuti kaka nyongo ozwi mpe tonga elingi yo te ofuti nyongo alleluya ofuti kaka nyongo donc nous devons nous préparer dans toutes circonstances yo mpe ndeko oyo oza na Kinshasa oyebi ete likambo eseleki tosimba Yesu tosimba maloba na nzambe tochange vision na biso toyeba ete nzambe akotikala nzambe azwi moto na ye nani akoki koboya miango na nzambe biso tozali wana kaka kose soumettre yango wana biso liwa ya noko liwa ya papa leki liwa ya papa kulutu epesa biso mayele soki tobandaki kolinga nzambe te tokangama na nzambe katolika alobi tomilengela malamu toyebi ngonga te toyebi mokolo te tika ete liloba oyo ozalaki kosambela te zonga kende kosambela luka nzambe ozalaki négligent bongisa etamboleli na yo mpo manda yango ezoya nyongo yango na bana mike na mikolo soki okomona mwasi mosu aboti mwana kaka morne mwana na salini me mwana na ayaki kaka minute na mokili afuti nyongo alleluya yango wana ifo tozalaka ntango nyonso prudent tika ete mo exhortation oyo tobondele mpa nzambe toyebisa nzambe mokolo na kofuta nyongo na nga nzambe nakende epai no nzambe sunga ngai nayeba kokonte bajour na ngai nayeba kotambusa bomoi na ngai lolenge ya malamu mpo ete nayebi ngonga te nayebi mokolo te okoya mokolo nini aire nini estce l'aire wana naza na classe l'aire wana naza na mosala l'aire wana na pongi l'aire wana na malade nayebi te kasi sunganga mpo ete un jour namona bokonzi na yo tika ete maloba oyo esimba kondima na biso na nkombo na Yesu amen tokangi miso na biso yebisa nzambe papa merci mpona liloba olobeli nga toremercie nzambe merci mpo tolobeli biso ete toza na nyongo merci olobi ete alakelama mabe akotia eliki epai na moto kolo totiaka eliki ataka epai na we mokolo na mokolo ntango nyonso ya bomoi na biso mpo ete biso tozali bakolo pema te yo odefisaka biso pema na yo pema wana soki olobi ozwa yango nani yango ezala ministre ezala roi ezala soki nani
akoki jamais koboya po ete pema wana mutakakaki epai na yo yango wana nkolo biso totondi oyo yango yango wana olobi esengo na moto akoya na esika ya matanga wana yaka kokanisa te na bomoi na ye yawe merci po tozoprepare biso po ete biso mpe tokofuta niongo ya mokili oyo yango wana biso totondi oyo yawe nzambe na kombo na yesu masiya yebisa nzambe nkolo sunga ngai po ete mokolo wana nayebi mokolo yango te nazala oyo nakokende na mboka na yo nalonga mekano mikakatano ya mokili oyo un jour nakota na mboka na yo un jour namona obanda kobondela na kombo na yesu masiya yebisa nzambe sunga ngai ete mokolo wana ekokoma ngonga na ngai nzambe nazanga mboka na yo te mokolo wana nakota na nkembo na yo po ete yo lobaki okei kobongisela biso esika wana kuna na mboka tata tokozala elongo na yo yawe nazanga yo te yesu eloko mokili moko te efraye ngai eloko mokili moko te nzambe epesa nga orgueil eloko moko te mokili nzambe namona yango eleki yo nde moto eleki nzambe yango wana nkolo natiki nyonso na maboko na yo nzambe sunga ngai nzambe ezala na ngai mpe tondisa nga na kondima tosenga nzambe apesa biso kondima nzambe apesa biso misala malamu balobi ndeko wana ezalaki na misala malamu balobi témoignage na ye yeso nzambe nazala moto ya misala malamu nazala oyo nakobanga yo nazala na moto na kotambola na koyoka yo po ete nayebi ngonga te nayebi mokolo te mokolo wana nzambe narate kelelo na yo te nzambe tondisanga na kobanga yo nzambe natambola na crainte na yo natambola na humilité natambola na misala malamu yebisa nzambe misala ya moto egangaka nkolo nasala misala ya malamu nayebi qu'un jour yango ekoganga na mboka na yo nkolo nango na nkolo natomboli oyo yawe nzambe na bongo mpo nayebi ete un jour nakotika mokili oyo na kombo na yesu oyo azali wana biso nyonso tobondeli mpo na mama na biso ngonga bienvenu totiki biso na maboko na nzambe totiki vi na ye na maboko na nzambe nayebi ete aza solo moto yesu kuta alelaki lazare bana israele balelaki moïse komona ntango ebele bavandaki na moïse kasi départ ya moïse esalaki pasi yango wana kovanda mpe yesu na lazare azalaki moninga na ye ntango ayokaki balobi ete alelaki tobondela mpo na nzambe akonsole motema ya mama na biso bienvenu nzambe asosolise sanse ya liwa ete ye mpe aza moleki nzambe atelemisa ye nzambe akwesa nyonso ekoya na nsima wana bato bakokende akotikala ye moko nayebi ete batentation ekoya ebele diable akomema ye na baregret diable awa abeli tension te wana bato bakokende diable aprofite alobi ya lokola aleli ya na etika tension hypertension eya biso toteleme molimo nyonso ekoya na nsima tozobondela na kombo na yesu masiya bondela mpo na ndeko na biso nkolo toye kobondela na kombo na yesu masiya nkolo simba kondima ya mama bienvenu simba motema na ye nkolo na kombo na yesu masiya oyo nyonso miango satana akoluka mpo asala na kondima na ye biso toye kotelemela puissance nyonso ya maladi ya kufa nyonso ya basusi nyonso ya bainquiétude nyonso ya baregret nyonso ya baremord nzambe totelemeli yango na kombo na yesu masiya tokwesi nguya ya diable yawe nzambe aza ya yo na kombo na yesu masiya puissance nyonso oyo diable akotelemisa na nsima ya makambo oyo torendre yango sans effet nzambe simba ye nzambe tonga kondima na ye nzambe telemisa ye atelemi mpo na libela atelemeli mpo na libela nkola kozonga bisosima te mpo yo oza nzambe na ye na kombo na yesu oyo azali kolopena mokesa wi tozalaki na mwana na biso dalia aza mosika tobondeli mpe mpo na mwana oyo papa moto abimisaka ye ya solo eza pasi totiki mpe mwana wana na maboko na nzambe nzambe asunga ye nzambe azwa charge na ye
nzambe amimonisa na vi na ye tobondeli na nkombo na yesu masiya nde kobondela mpo na dalia nkolo totiki mwana na maboko na yo nkolo tikali oleka kosunga dalia nkolo eleki kosembola loboko na yo nzambe esengi ete loboko no ya ngola ezala kati ya dalia nzambe opesa epe kimia konsoleka motema na ye na nkombo na yesu masiya wazali kolokelo bikisi na nkombo na oui tobondeli mpe mpo na libota ngonge ya solo papa na biso atikaki bana libota bana ngonge toyokaki ete bamosusu basalaki oyo mosusu asalaki me ya makila bamosusu basalaki batension nzambe apesa kimia oyo mokili epesaka te tobondeli mpo na kimia ya libota wana ya mabota ya petit frère alain totiki bango na maboko na nzambe nzambe akonsole nzambe apesa kimia nzambe atondisa bango nkolo nzambe na bomoi na elikia ete un jour par la foi un jour ete kufa ezali nzela biso tokokende mboka tata mpona kokota na lola ebongi kufa mpona komona nzambe ebongi kufa yango wana nkolo simba mitema na bango simba sante na bango simba libota wana na nkombo na yesu oyo azali mokonzi mpe mobikisi totemeli nyonso ekoya nsima na libota wana na nkombo na yesu masiya tobondeli nde kobondela telemela nyonso ekokoya na libota wana na nsima nga na nsina mwana moto moko akufi libota bato bakomi kokufa ito arete nyonso aliwa ezala volonté ya nzambe oyo nyonso asakana koyesa na nsima liwa ya mosali na ye aza kofa kodetruire nguya nyonso liwa nyonso satanike oyo nyonso nyonso kuna oyo nyonso baprojet diabolike otelelisa libota wana komba libota wana na population batela libota wana na nkombo na yesu oyo aza likolo mpe mobikisi na sungi ya molimo mosantu we tosengi papa aleka kobenir lisusu mwana na ye aleka koprononce maloba oyo ekotelemisa lisusu mwana na ye mpe akoka kopesa lisusu kimia à travers losambo ya papa na biso Jean-Marie Lufungo mwana nzambe na nguya nyonso mokeli ya likolo mpe na se nkolo mobateli malamu kolo na ntango lokumu ezonga epai na yo mpo ete bible elobi na circonstance nyonso lokumu ezongaka epai na yo topamboli yo nzambe mpo na circonstance oyo permetaki kati na libota oyo kolo naza na kolikia oyo nyonso eleki eza kaka accomplissement ya makomi na yo mpo ete bible elobi towuta na mabele mpe tokozonga na mabele wana ndeko na biso atiki nkolo ya solo nayebi ete na mosuni ezali pasi nzambe me nayebi ete nkolo maloba na yo nde moto ekokisami yawe yango wana nazali kobondela mpo na biso bayo totikali nkolo yawe sala biso ngolu tososola ntango tovandi kati na yo esika wana ndeko na biso akei nzambe ya solo me soki liwa ekuti biso lelo ekokuta biso lolenge nini nzambe yango nkolo sala biso ngolu yawe tika moment oyo ezala moment ya enseignement ezala moment ya leson makasi nzambe toyeba kozwa la chose à cœur po ete mokolo na ntango ekoya lokola moyibi nzambe mpo ekolaka te ekuta biso tobongama kolo na bikama mpo nayebi ete apres bomoi oyo toza nango na se na mabele oyo bomoi mosusu eza kozela biso oyo ezali bokonzi na likolo papa na profite bongo kotika nkolo libota oyo na maboko na yo nzambe na bikamwa yolobi soki yobateli to akobatela na mpamba nzambe natiki liboto yotutisamaki na sangoli wana maboko na yo batela bango nkolo batela bandeko ya fami oyo mobimba nzambe batela bana oyo mpe batutisamaki na sangwaliwa po ete waza na makoki ya komema kimia mpe kokonsole mitema bato eza kaka yo yesu oyo aza na makoki ya kopense bapota oyo ezoki nkolo eza kaka yo yesu yango wana torekomande liboto na maboko na yo nzambe soki bayike basilaki makasi kolo reconforte bango nkolo na bikamo yao soki bayike bakomaki demoralize nzambe yaka kopesa bango moral o po ete nayebi ete nzambe na bikamwa
toza ko continuer toujours na kati ya bato oyo yangano lobi na biso celui qui persévérera jusqu'à la fin sera sauvé nzambe tika persévérance eza la portion ya libota oyo yawe na bokonjo pesinga na makomi na yo na ke kotelemela mipepe no soit maladie oya kufa kati na libota ezala nul essence fait au nom de Jésus na shingi liboto na makila no nzambe naza ko croire nkolo makila no ekoganga elongo pe liwa eko atteindre lisusu moto te soki ekozala mokano na yo te okumama no mosantu na lo natiki moment tosa rassembler kati no esika na maboko na yo zala na biso elongo nzambe kimeme ezala na biso elongo wana toyeko kabola mawa elongo na ndeko na biso bienvenue ngonga nzambe oyo nyonso diable aplanifiaki ezala mosika na kombo na Yesu. Merci nkolo koyoka ngai moumbo na yo et je sais que papa tu m'exauces déjà. Tika nkembo lokumu pe masanjoli ezonga omboka yo na kombo no mokonzi na biso Yesu. Kombo ezali eleki ba kombo nyonso nde tobondela ki boye pe basantu nyonso tolobi. Amen. Amen. Bala na nzambe mbote sika bozwami ezanga ndeko na bino la sœur Blanche na pesi bino nyonso merci bao bazalaki na biso ntango likambo ekweyaki mpe tokomi na suka bao bopartageaki na biso mawa oyo ekomelaki biso tika ete nzambe na biso apambola bino amona bino bisika bozali yango balobaka kaka moninga malamu bayebaka ye kaka na ntango ya mpasi yango ozalaki na biso tozalaki na mama bienvenue bakonzi papa lelo eza mokolo oyo tokutani mpona kosolola na ye mpona kopesa ye lisusu makasi tokozonga na biso na bandako ya kotikala kaka nde nazoloba bobengaka ye asepelisaka bino asalaka baémission oyo esungaka bino na bafamile na bino bolemba te bobenga ye mpo bopesaka ye makasi nasi na moi esengo ezalaka na motema soki oza na moto akokota likambo na yo nasi na moi esengo ezalaka na motema soki aza na moto akokabola pasi na yo awa na se esengo ezalaka na motema soki oza na lito ekoyoka kolela na yo nasi na moi kimia eyakana na vi soki oza na epola kosimba mpo okwea te awa na se esengo ezalaka na motema soki oza na moto akoyokela yo susi biso baoyo soki mpona nzambe te bakuya lave oyo esi etanga moto na se tokobisaka nzambe na nyonso ekomelaka biso bato totikali toyeba ndeni tokotambola parceke soki liwa tobandaka komona ngo nde tovandaka te nde tolalaka ta 1 minute te ya pongi nde tokimaka vraiment bandeko na ngai towelela temps biso bato tikali toyeba nzambe aza nani yango tokumisaka ye ka heure nyonso. Merci beaucoup. C'est votre sœur Blanche Nzamba Pambola bino bisika bozwa. Et puis qui vient la famille, tous ensemble, la bino, tous appelés à la maman, tous appelés au tambour. C'est un zambazana. Et comme elle fait son passe, bana bakufi na appartement bana 5 na mbala moko wapi franchement mpenza na omona ata ndenge te
Tantine. Merci. Bien, Kitoko. Il faut que j'attrape cette balle. Claire, fais-moi la notion, voilà. Ba mama kapela. Ba filme le puta mama kapela. Come here. Baby, and on that TV. Number one, oh, numéro 1. Nagata Maroc, oh. Hey, BN Gonga TV. Number one, numéro 1. Mama ya masolo, ya kitoko, Soko lingili balana yo ebonga. Consulite na BN Gonga TV na YouTube. Ndeko biso awao toka bola kate oh tosangisa kande oh. BN Gonga TV number 1 oh. Soko lingi yo kalilo pananzambo. Consulite BN Gonga TV number 1. Masolo yo soko yo kana BN Gonga TV oh. Mama ya masolo tokos.